kendo sunga ndeko sana pasi kuna na hospitali ya Kimambo. Merci.
epekisame makasi kosalela telefone na ndako ya Nzambe tozwi likabo ya molimo toyeba kobatela yango tokanga ba telefone na biso. Merci.
akabakise nzoto na ye akangaki Yesu liloba lya Nzambe likobongwanaka te kolo akufaki liloba lya Nzambe likobongwanaka te kolo akufaki mikolo misato Yesu asekwi obawa abinyo lilita mikolo misato Yesu asekwi obawa abinyo lilita akufakiliwa ya soni banganga basepelaki ilumbe awe mokili mozwa kimia akufakiliwa ya soni banganga basepelaki ilumbe awe mokili mozwa kimia akufakiliwa ya soni banganga basepelaki ilumbe awe mokili mozwa kimia akufakiliwa ya soni banganga basepelaki ilumbe awe mokili mozwa kimia liwa ya nkolo ezalaki na tina boye alongola ngai mobongo ya mabe nakoma na ngai zomi lokola mpeye nazwa bano omboka tata liwa ya nkolo ezalaki na tina boye alongola ngai mobongo ya mabe nakoma na ngai zomi lokola mpeye nazwa bano omboka tata akufakiliwa ya soni banganga basepelaki ilumbe awe mokili mozwa kimia akufakiliwa ya soni banganga basepelaki ilumbe awe mokili mozwa kimia liwa ya nkolo ezalaki na tina boye alongola ngai mobongo ya mabe
Indele bayuvu labo Gizulu ya zole ya fumu isu Mwezi ya kadila Tataki mangu bukaka mama Indele bayuvu labo Gizulu ya zole ya fumu isu Mwezi ya kadila
Munankumbwase ye mwana etata mwanda vela. Tutomenezaya 15 ya lumbukia unu le 2 avril. Salo ke yantika depuis 1921, muna 60 iva ikili kumbazi unu 66e anniversaire. Beno batatu lueta sola muntuala mukuzadila mpasi zankanda ndombe za nzaya mvimba. Lutoma nyongo luka ye bombi dila tata nzambi kadivuanda dala fokataya. Beno batatu lusololo nkumbu zeneji. To sengi na mama Kimpwa ole kaliboso. To sengi na papa Manzambi Nsakala ole kaliboso. Pe to sengi na révérend Tambwe Nchungu, membre du collège ole kaliboso. Simana bango misato, papa diacre die ivanga mafwana yo muto ponami pona offrande. Mama Kimpwa, ce qui a zalité, maman nyos a zali prête à quoi qui ko représenter. Azali koya. Enzambia muna kutu esambukia famille limbisa biso papa tosengi famille limbisa biso papa tosengi merci pambate 2020 2026 na nini ya malamu na nini ya malamu ya kitoko tosezwe kimakasi poete ya lamu ya kitoko tosezwe kimakasi poete ya kuwela nzoto wana kuyana nzelemi tous les 4 coins du monde papa tala toboti babimina nzela basi tous les 4 coins du monde papa tala toboti babimina nzela basimbi machete nzembe ya maua Kinabao papa Kisurukele papa Dialunga betuke indulaka ya imbi beno sukula date yai ya le 2 avril na ngemetubatike inza ekele kwange twizidi doa mambu mengi matuzungidi nguvu yoyo. Mungu mzima mwenye. Sisi tunafika katika siku hii haina kusema tuko wenye haki. Enda Weste unafanya 30 ans mu prison. Hivi tunalomba njoo we Mungu wa kimya takatifu, Mungu mzima, Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
Na nkombo ya tata mwana pe tata molimo santu esengami na bavolontaire nyonso bakende kopesa maboko na komema sable na babrike esika bamason bazali kosala na ndako ya Kinshasa. Merci. Kombo ya Nzambe tata mwana pe tata molimo santu tokomi na eleko oyo tokobonzelaka Yawe Nzambe na biso tata molimo santu papa Simo Kimbao Kiangai nde na tina na yango tobengisi batata pe bamama selo baya liboso po ete tokoka kosala mosala yango pe tosengi na groupe Fliki otambusa biso.
tusamba mwana yange tata mwana velela nsa makyangani mato kwange wase yave nzambi yetu umambote mekutuha tukebange munsikulu kususa kuze kutulungisilanga nzambi bubu tala ihunu ilumuka nene kya vutuka ngetata mwana vela nzambi papa Simo Kimbangu munti antilulu kuna mbanza kinsasa kuna matadi mayu indwaku lwaku yena mbazi kukukunkamba Yelusele midiampa imudina tulwe kingi muntangu ya minkailu kadi bonso bwasikilisa dio mfumo wetu Yesu Kristo papa dalunga na kangani voka tutungi di Yelusele miko katulendi tomako ijina batate ba mama biselo bele muna mwena mameme maku bana baku bisadi byaku ntaudi zaku muna tota meya meya belenge malonga mampamba bubu bafutukide malonga mafuluka kanti tukambukidi mubikunku byole bankaka balendele batudi dikoko bankaka kabalendele ko nzambi yetu yebeto tulendele boba lomolenda ututula vakimusi watusakumuna pazumbazi beto babota tula koko mulonga kadi dimbu galusaku munu bantira batata selo bamama selo ubakumika tuka mutwe mukimpevi mbongo sike kituloza zingi paza tunga dibundu diaku munkumbwa se mwana itata mwana vela tulombilanga maonso no amen. Loembo na Dawidi mokapo ya nkama moko na tuku mibale na mutoba tokobana
toke kotanga na komba tata mi losambo pona yao isaki biso na Yerusalemi tozalaki komo bongo bato ya bikolo mosusu koloba ete Yawe asali makambo ya minene pona bango ya solo. Yawe asalaki biso makambo ya minene pe tozalaki na esengo mingi. Yawe zongisela biso busisu bolamu ndenge ozongisaki mai na maziba oyo ekauka. Bato oyo balelaki na tango bakonaki bilona bayembaki na esengo na tango babukaki mbuma. Batambolaka na kolela tango babwakaki mbuma na mabele. Bayembaka na esengo tango bazongaka na biloko. Tata Mwanda velela ikufutulile anteni wako umvenenge musiuka to silisi na komba Tata Mwana pe Molimo Santo. Amen. Tutelema tusama. Tate tulina mazulu bika nkumbako ya zituswa. Bika kimfumuka kukisa luzoko la fanga mafantoto bosu muzulu. Utuvana diako tukalumbu kalumbu tuyambulila mfuka bosu betu pata yambuli batuvudi mfuka. Kututwani ni mpuku munuko kasututana muko ambi kadikia kimfumuke na nkembo yengolo yenzitusu ya mvu munankumbwa se ye mwana ye Tata Mwanda velela. Amen. Tosengi njembo. Peve ya longo buka mana sunda mambi. Peve ya lo de wa. Peve ya longo buya mana sunda mambi. Kya kwangu nzaibaka nafukisa. Mboki ba mana kumfila munanti yanda. Kafuila koye vutuka muyandenti. Peve ya longo buya mana funda mambi. Kya kwangu nzaibaka nafukisa. Mboki ba mana kufila kunanti yanda. Kafuila koye vutuka muyandenti. Fuluka, kafuluka, mukundanga, kumbanza mpa. Kembwe udisongele, yasika olumbu bya byomu mwelame. Kembwe udisongele, yasika olumbu bya byomu mwelame. Fulu udisongele. To sengi na mama modera.
na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Lelo ezali mokolo mwa fête ya le 2 avril 2026. Mokolo nzoto ya papa Simon Kimbangu ezongaki na Kinshasa kouta na Lubumbashi po na kokoma awa na Kamba na Matadi Mayo. Et donc tozali ko fêter 66e anniversaire ya création ya lelo ezalaki papa dirigeant ya Exode 21 à 17 aye kozwa 12 préceptes ya Lingomba. Tokoti mbala moko na ba communiqué tozali na communiqué de tata mwana pe tata molimo mosantu centre hospitalier Masesa Kikunga ya Yanda ezali kobengi azali na kosu akende. Tozali lisusu na communiqué ya Fliki Nkamba ezali koyebisa na ba président sectionnaire na ba président tokoza maboko pamba te telema pona ko naye ako médecin directeur ya hôpital na biso ya Yanda associations de services au niveau national, directeur d'associations de services au niveau national, directeur de département de services au niveau national, directeur de département Mbote, Faki Musique. Tokopesa bandeko na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci. Nde tosengi na basurveillant nyonso oyo baye kosepelisa biso awa na kati ya mboka Yelusalemi na libengami ya papa Simon Kimbangu Kiangani esika nyonso tozwami totelema mpona kozwa mbote. Faki Musique. Tokopesa bandeko na biso ba surveillant mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo Faki. Tata mwana petata molimo nde tosengi na basurveillant nyonso au niveau district, commune, arrondissement, département esika nyonso bozali oyo bozali na niveau o natangi totelema mpona lolenge moko na bandeko na biso ya Yelusalemi kona biso ya Yelusalemi.
tokopesa bandeko na biso mbote na kombo misato mwana pe tata molimo mosantu. Merci. Tosengi na président communaux ya MSSK lolenge moko na baya Yerusalemi esika bozali botelema mpona kozwa mbote. Faki musique. Pesa bandeko na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci. Nde tosengi na bandeko na biso ya basurveillant pe ya Yerusalemi na niveau provincial to ba département na ndenge babenga na bamboka mosusu esika bozwami botelema mpona kozwa mbote. Faki musique. Tokopesa bandeko na tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci. Tosengi na bakonzi ya basurveillant ya Yerusalemi na niveau national bakoya kotelema mpona kozwa mbote. Faki musique. Tokopesa bandeko na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci. Nde tosengi na président nationaux pe adjoint na bango na biso na MSSK esika bozwami botelema mpona kozwa mbote. Faki musique. Pesa batata pe ba mama na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci. Tosengi na basurveillant nyonso na niveau général pe ba ndeko na biso ya Yerusalemi nyonso na niveau général à part ba président généraux esika bozwami botelema mpona kozwa mbote. Faki musique. Pesa bakonzi na biso mbote na kombo misato ya bule na kombo ya tata mwana pe tata molimo mosantu. Merci. Nde tosengi na président général ya MSSK esika ozwami otelema ozwa mbote pe lisusu na président général ya Yerusalemi esika ozwami
otelema mpona kozwa mbote. Faki, musique. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo nde tobengi papa évangéliste ya Ville Sainte mpona continuer programme. Na kombo ya tata mwana pe tata molimo centre tosengi na bambuta na biso ya collège exécutif national ya bamboka nyonso oyo bazali awa présent botelema esika bozwa mitoko kopesa bino mbote. Faki musique. Tika topesa bakumu ya ngomba mbote oyo ekubungi na bango na kombo misato ya bule okombo ya tata mwana tata molimo centre bokokela mino kovanda tobengi papa pasteur ya Ville Sainte mpona suite ya programme. Merci. Na kombo ya tata ya mwana pe tata molimo centre tolandi banso matei bapesi biso na mokolo malelo jeudi 2 avril 2026 banda tongo tolandi makambo oyo tolandi na maye maleka na 1960 osongi ya nzoto ya papa Simon Kimbangu kouta Lubumbashi ezonga na mboka Kivuila kamba Yerusalemi ya sika tina bazali kosenga na biso tozala makasi na mabondeli limemia bisika nyonso tovandi ezala biso batu toza na bakan esengeli discipline emonana makambo mabe eyokana te misala kati na Yerusalemi botongi nkamba petolona tobokola lobi vendredi
le 3 avril 2026. Mabondeli na biso ekozala ya 9h30. Yango pe mokolo oyo tokendaka na Kinsungu koyamba nzoto ya Papa Simon Kimbangu. Défilé pe remise ya bakado na fête na biso yango ekosalema samedi oyo ekozala 3e jour ya fête na biso. Mokolo yango pe ya samedi culte na biso ekobanda na 9h30 kasi liturgie ya culte matinal nde kaka mokolo yango tokozala na remise ya bakado pe remise ya bakoupe si possible. Biso bavandi ya nkamba pe biso ba oyo tozali concerné te na fête ya les 2 pe les 3 samedi wana toko continuer kopetola mbanza pe ba cimetière. Banza ata na nyungu toyeba ete tozali koyamba bapaya minene c'est 6 avril. Mboka Yerusalemi toyaka po tozwa mapamboli soki tobateli mibeko. Kasi soki tobateli mibeko te okozonga na mababe. Tina wana tosengi na mutu nyonso oyo ayebi ete alokotaki sachet kuna na kati ya sachet ezali na tenue ya faki na kati ya sachet yango tenue ya faki pe telefone. Zala na motema malamu ya mondimi oya kotikela biso yango na bureau ya ville sainte po ete topesa na mokolo na yango azali kolela mai na miso. Pe soki olokoti eloko ezala awa na kati ya mbanza to na bakambi sika tokomeli komona yango chance te. Eloko wana soki ezali ya yote olokoti yango yaka kotikela biso yango na bureau ya ville sainte toluka mokolo na yango na banza biso nyonso tolandi na bokebi nyonso. Awa tokotanga rapidement communiqué oyo ya bandeko na biso ya Fliki. Direction nationale ya Fliki Nkamba ezali koyebisa ba président sectionnaire na ba président ya ba groupe Fliki nyonso ya juridiction ya Nkamba ete tokozala na assemblée nationale oyo ekosangisa biso banso awa na Nkamba omokolo mwa samedi le 4 avril 2026 na ngonga ya 10h. Délégation ezala ya 3 personnes par groupe Fliki, c'est-à-dire président, secrétaire, dirigeant technique. Présence et responsable nyonso ezali obligatoire pe koya maboko pamba te mema 15 000 francs pona oyetali orgamat na banza tolandi na libanda programme na biso ekozalela boye yambo honneur ya papa sima ya honneur ya papa défilé de troupes d'honneur faki pe MSSK nde ekozala remise ya ba fleur d'alliance ya liboso bambuta ya la surveillance ya mibale bana misato sima ya ba remise ya ba fleur nde opération 3000 francs pe Ntsinsani na tangu tokobanda Ntsinsani biso nyonso tolandi na bokebi. Ntsinsani ya lelo
ezali ya biso nyonso oyo toye na fete ezala Yelusalemi to basurveillant biso nyonso ntsinsani ezokobanda lelo surtout bimbelekela esengeli ebima lelo tobosana te charge tozalaka na yango na deuxième jour na maye oyo tozalaki na yango na mokolo mwa lelo tosilisi boye Peut-être Molimo Santo, tomoni banso na kombo ya tata mwana pe tata Molimo Santo programme na biso ezali ko continuer tokomi sikoyo na bosenga ya basurveillant epai ya papa Simon Kimbangu Kiangani na libenga minaye ya chaque le 2 avril. To tangi boye na komba tata mwana pe tata Molimo Santo. Ndomba za miyingidi ya dibundu ya Yesu Kristo, pantoto kwantu mwanzi tata Simon Kimbangu. Mkumbwa se mwana ye mwanda velela. Tata nzami, fumoto Yesu Kristo, e tata mwanda velela. Tata Simoni Kimbangu, beto bana bangeye tuizidi vantwala ku, mulumbu kiki watuvana votutombo kanga mumongwa ku, bonso bwena luzolo lwangeye. Twatombo kanga mukwiza sala ye sambila ye mukuyangidika, kadituka watombukila vakiandu kiaku kia kifumu kia dibundu, watutela vo zi mouvement association yezi service, twatombo kanga mu Yerusalemi mulumbu kiki ngeye watuvana. Beto miyingidi myangeye yebana bakele kia lu Yerusalemi tutombo kanga mulumbu kia nzole mungonda yaya. Kansi mumvu wawu wafunda mole yemakumole sambanu isiavo 2026 kivuka kia mouvement social de surveillance kimbangise MSSK tukusunsu munivo zimvita zisakidi munzaya mvimba katukusongele nzako kadingeye vuidio yebyabyo bina munza ngeye utalanga bikonko byabyo byanza este ouest nord et sud tukutele ututani na mumawonso metivanga kwiza munza yemana beto tulembuluzaya beto mosimpe munsi ya RDC to République démocratique du Congo kuna este nord Kivu sud Kivu Ituri yekubandundu mobondo munzaya mvimba mpasi nzungu yemalema nzaya kitukidi niku kabazei kwetu eti kwendako
bantu beti kutunwanisa yevonda bantu yebeto mosi mpe twetivonda sana bankaka batelevo yingiantika ya mvita ya ntatu munza vo 3e guerre mondiale zingudi zeto za kitulwa sakananu bana bakondolo vas mase yezingudi bantu beti tina nkindu yekwenda kuna bakondolo vana bafweti leka bakondolo kisalu bana kabeti tanga ko nzambi yetu ngeyo bavovavo bana bafweti tanga kadibawu bawu se badiatisa ntsiyi utuvana tona yezai mpasivo twadiatisa ntsi yangeye bonso bwena luzolo lwako tuizidi kwangeye utusila nlemvo kadizayi kya beto kya kimwana kaka makanda ezindinga kwangeye tusidi vuvu kieto ngeye wavovavo kavasala tadi vanantandwa tadi andiko dilembwa kunkulwa tulombele utufuila nkenda kadibeto tubana kaka kadibeto tubana kaka twena vantadi siako banzila zi sacrifice za bana bangeye utuwizanesa kadibeto yebeto ngwizani nkatu twetivanga mana ngeye wetikanikina mulumbu kya unu mvukumi ya milungidi tuka MSK ya vutuka MSSK beto bana bangeye twetigwizani yezola mpasi vo salu kyangeye kya salama bonso bwena luzolo lwangeye utufuila nkenda nzambi yetu kadi tukondolo ngolo yekikesa utuloloka mbizetu votwa vengi manangeye ukondolo zola mudiawu utuloloka lemvwa ku tulombele utufuile nkenda sumbula yevonza zikala na pi tsatu zeto vo twatunga nkamba Yerusalemi kadi yandi utambulanga makanda yezindinga kimvuka kya makesa kya yantika mumvu wa funda dimosi mavwa ye makuma sambanu 1960 mulumbu kina mpe kaka mumvu wa 2001 ngeye wasonzulwa kwanza ya mvimba vongeye udiati sadibundu dia tata mwanda velela isiavo ngeye mpe kaka fumwa longo fumwa dibundu tata Simoni Kimbangu Kyangani tuizidi mumongo wangeye wavauka katwena kweto twafuanako utufuanisa tala satana weti kutukwamisa fuku ye mwini ututula kunsi ya maveve maku bosonsusu walundanga bana bandi ututula dimbu kya nsisi pasivo twanunga kadingeye inkitudi ndomba zeto za kimwana tala nza izele mambi mameme maku metivila nzambi yetu vuvukieto kwangeye tusilanga kyo kana mpasi kana wete tokodefando yo nanko muluzolo lwangeye twetisala ngolo mulanda ndongi zako nzambi yetu ngeye wazala yewala kazi ngeye fumwa lendo makanda ezindinga kwangeye kaka basidi vuvu kadingeye wena yevuvu kianza ya mvimba katukusongele nzako kansingeye mosi wetimona bivuku bimbevo nsatu mvita ye mambu mpila kansingeye ututelelevo twatunga kamba Yerusalemi jampa tangu za wonso twetilomba utuvana tona zai yeluyalu vutu zangeye mundombolo zetovo faites-moi confiance beto miyingi dibangeye twetukusala confiance mituvana ngolo yekikesa
kadi vuvu kieto mungeye kena tinunu kyankaka nkatu nzaya mvimba vamoko maku yenina tata Simoni Kimbangu katukusongele nzako kadi ngeye mosi vuidio Afrika, Europa, Amerika, Asia ye Oceania kwa ngeye fumwalendo basidi vuvu tinunu kyankaka nkatu utufuila nkenda utukatula mukiwai kya satana tuzololevo wayangalala kadi Kimbangu mvuama tuzolelevo twayangalala kadi Kimbangu yimvuama byabyo byanza byangeye byena kanda ndombe kafweti mona kiese kadiyandi utuvuidi kadiyandi uvuidi nzambi yoyo yavanga nzulu yentoto tulombele muluvuva munza ya mvimba makanda ezindinga mawizana imomo tuziyekola kwange nzambi yeto mkumbwa se ye mwana velela amen. Bika twatonda mvuvu meba mpangi zetu muzola kwa se ye mwana itata mwanda velela mkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela faki tukala bakubama twatata mana lukaisu tulombele kwa tata dure onsono basalanga ku kabine kya tata mfumo nlongo mfumo di bundu fulu bya onsono twakubike no moko twavana mbuta zetu kya mbote munkumbwa se ye mwana itata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela ambuta tulendele kutovana muzola kwa se ye mwana itata mwanda velela tulombele ko bankole bana babankole batekolo babankole fulu bya onso no bilu ma beto mpangise no mudi bundu tolovana kyambote faki twakubike no moko twavana moni miampasi mbote munkumbwa se ye mwana itata mwanda velela munkumbwa se ye mwana ye tata mwanda velela ambuta dulendele kono vwana musola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela twena kintwadi ye ngudi zeto ba mama ba ubakalanga bimpo vile beto kwa masemeto tulombele kwa ba mama lwa tutela mana beto bana beno tolovana kyambote faki
sika twakubike no moko twavana ngudiza itoke mbote munkumbu ase ye mwana etata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela bamama lulendele kono vwana mozola kwa se ye mwana ye tata mwanda velela tulwe kifa kikada kya ntsuka indangu tutelemisanga sedieto twena kintu adi ye sedieto tata mfumu ambanza tata nlwengisi tata nsongya nzila sinjidi ditwa sisula mu Yerusalemi tuka muna 1921 kasiswa na telumbu kya unu tata mfumu ambanza wone yetu kintu adi mwakatu kwa Yerusalemi simbidi saluki yandi bonsu buka sisulaki yandi mpewa tambula mbebe ya kuzisonga ngazizi kya tata mfumu alongo mfumu dibundu tangu zazoboke na wabindama mukuma kya kisalo tulombele kwa sedi yetu watutela mana betu bana takufana kya mbote faki
sika twakubike no moko twavana sedieto kiambote munkumbu ase ye mwana tata mwanda velela munkumbu ase ye mwana ye tata mwanda velela ulendele kutovwana sedieto tata mfumo mbanza beto bana bakutukulombela bakafulu watu sikidikisa Usa. Yo untwadi yong tata mwanda wa velela bika kwa masikilanga mnaito tuka kwa yelemfu se ye mwana tata mwanda wa velela. Amen. Nkombo ya tata ya mwana Tata Mulimo Santo. Lelo tozali na date ya le 2 avril l'an 2026. Tokanisa maimale kaka na le 2 avril 1960. Biso Tata Mulimo Santo Papa Simon Kimba Nkiangani azali kote ya biso mingi. Yambo likambo na ye ete toyeba bunkoko ya Tata Simon Kimbangu. Mamwilu, Papa Kisolokele, Papa Dialunga pe Papa Dangenda Kotima. Lelo na date ya le 2 avril l'an 2026, libonde le nabiso nyonso koloba ete elekini na libanda. Ye moko Papa Simon Kimbangu ndenga afongola kinzela
oyo liteyi apesi biso ndenge mpe apesaki biso nzela batata batikalaki koloba papa diangenda tolandi ye malamu na message na ye asadresse mingi na biso basurveillant faki mpe totali Yerusalemi tina nini na Yerusalemi matei na ye papa mfumalongo papa diangenda kuntima 1960 Yerusalemi ba témoin bango baza koyemba na munoko po ete maloba eye mpe faki ye abanda koye na nzela ya papa diangenda nde yango wana apesi biso tolandi yango malamu liteyi ya suka ete biso soki toza na baposition oyo ya mabe oyimba po ete tokoka kobongwana liloba na ye ya suka totonga Yerusalemi biso nyonso tolandaki malamu moto akangaki matoyi azalaki te biso nyonso makambo mibale oyo baza kobengela mpe misala toza kokende sikoyo na libanda koloba ete kotonga tolandi malamu na message papa diangenda na ntongo tokoki kotia epai ya bato mosusu te kobimisa mbongo wana nde kozongisila yo yango ngonga ekeyi topesa lelo mingi malgré ngonga ekeyi kasi ngonga mikolo na mposo te tokozala na présentation ya kado na oyo toye na yango mokolo ya yenga toyebi ete préparatif makasi oyo na ntina na milulu oyo ya le 2 avril liteyi ya lelo ya papa diangenda biso nyonso tolandi yango donc na nzoto ye nde akotaki na nzoto ya papa Simoki Mbangu kiangani po tolandi message na ye apesi lokola ye moko azala na biso elongo donc na molimo azalaki na biso tozala bana botosi onkombo tata mwana mpe tata molimo santo amen. Tika tobongisa maboko totonda malendisi ya tata na biso na kombo ya tata mwana pe tata molimo santo o kombo ya tata ya mwana tata molimo santo
avril 1960, date marquant le retour triomphal de la dépouille montée de Papa Simon Kimbangu, père fondateur du kimbanguisme en Kamba. Le dimanche 2 avril 1960, le corps de Papa Simon Kimbangu depuis vers sa terre natale. Matadi Mayo constitue la première escale à 3h du matin que le corps quitte discrètement Matadi Mayo en destination de Kamba. En Banzangourou, la dépouille est placée au stade Kitemoko afin de recevoir des hommages mérités. À quittant Banzangourou, le cortège s'arrêta tour à tour dans plusieurs locales. Il fait son entrée triomphale en Kamba. Selemi to tika mabe to salamalam ya wezali chance mana ye moto na moto service na ye po ya kolimbisama ndenge tozali ko nde tozali kozela bobimi ya papa ape koya kozwa lokumu pe kembo po ebongi na bongo bazali kobomba eloko moko te na carnaval ya solo tolandaki penza kitoko message pe bandeko na biso ya Yerusalemi moto na moto esika azali ata letamboli na ye ata lezali na ye po tobikisa nazongiso epa oui mama Falone akozanga mpe liloba te reportage maman Falone malobe paina Falone malobe paina. Exactement 66 ans jour. Exactement 66 ans jour. Une sainte, là où réside Dieu le Sainte, là où réside Dieu le Père. Il est resté intact à 9 ans. Il est resté intact à 9 ans. Sur le 27 mars. Le 27 mars. Elle sortait du temple. Elle sortait du temple pour, n'est-ce pas, rejoindre le tribune où papa sera là et pour assister aux honneurs. Je disais maman Louise à Lubumbashi, Elisabethville, papa Simon Kimbangu fut exhumé 9 ans plus tard. Le corps arrive à Matadi Mayo, très discrètement dans la nuit. Le cortège prend la direction d'un camp de Nouvelle-Jérusalem pour assister à l'entrée triomphale à partir de ces villages qu'on appelle maman Kisungu bien évidemment, et nous allons assister. Tout ça là, ça montre à suffisance la grandeur de notre papa. Papa Simon Kimbangu n'est pas un faiseur de miracles. Sa mission était de restaurer les âmes et d'établir la paix sur la terre. Je ne veux pas monopoliser la parole. Maman Marie est avec nous. N'est-ce pas, communiquer en Chilou pour une meilleure audition parce que l'église est universelle et en ce moment nous sommes suivis en direct. Le monde entier dans une colline, c'est au nord de l'Angola, c'est passe le merveille où ils sont en train de célébrer Dieu. Maman Marie, à vous. Merci beaucoup, Maman Fala, toi 53 secondes, Bena Kasaiwa, Balengele, Badibouva. Moi, que nous disons que moi, que nous avons kala musoko wa tishila musoko di musomba basatuba tuna nvidi mukulumwa tatu simoti mankangani lelo ditukuti na nele ditujibiji mulondo mwimai jitukujivu mubiji wa musika mukachi wa Matadi Mayo tadishiwa muma
social de la surveillance kimbaliste batutu bikirane batatu bamamba MSSK Nicoral Yeluselemi jitu kwa jiki jitu ujivu basalai banyuma baba ishamukachi wa ekleza watatu simotu mbangu kasha mchizi mchani sambombo bikumbasha binunuma kunya sambombo ni sambombo kacha mubiti wa tatu simotu mbangu mufika hapa munkachi mwa Yerusalemu mupya tuikala nidisanka totu bonso bali babanda mukuna wachishira bwakuna kwa pibaka Yerusalemu bwakuneneka nei atatu jalungana kyanga nene kanye bibaka Yerusalemu to jike ngaje mukaja mbakushika to bwanuka itatu simotu mbangu kyanga kwa banyama Yerusalemu mamu bebe tunji filaji kolokolo kuju twandila mala jatamukasi wa Yerusalemu. Penzi tunatoka kusikia tena sauti kwa banduki yetu ya Chiluba kuona kweli tuko napokea dunia mzima kuona gizi Roho Mtakatifu Papa Simon Kimbangu Kyangani de la 4e génération yalikuwa isha kabula batu na siku yabo tika Lubumbashi kufika Matadi Mayo alikuwa lisha bapatia banduku yetu pale tunabaita MSSK. Mouvement hii ilianjaka wakati ya 18h inatufikia Yerusalemu njokorali Yerusalemu temwe pokea mwili kisha bakaingisha hapa ku Yerusalemu. Roho Mtakatifu apende kukuwa na deni ya mtu hata moya njo naleta batu na siku yabo kila mtu apande kilima ya Mungu juu ya kukia kuyenga Yerusalemu. Kwetu rona banduku wetu kweli na baba kofia yabo yote iko tu vert blanc kuona gishi banapanda mingi sana juu ya kukia kuyenga Yerusalemu mupya. Tukue na furaha juu Mungu wetu anatupenda. Ye apende hata mtu moya abakie ya sikuwe na si asema ke siku yengaka Yerusalemu na siku sikiaka tunapatikana jana tuonesha tutoshe ubaguzi na mapendo ya kweli yuwa kujishukisha. Mtoto ya Mungu fazi iko anajishukishaka juu iko na alama ya Mungu akamuonesha kwa baba yake kwa mtoto yake Papa Fumwalongo kusikilizana vile yote ndio litengenesha utengeneshe acha bisilani na alishuka. Tutaona kesho banduku yetu ya Kimbangisi bana tuoneshaka gisi senete lipita ku 1960 wili kwa siku moja magumu sana me furaha juwili yake kutoka Lubumbashi njo yao ile tunaona kweli banduku banjetu ya MSSK kwa siku ya leo. Tuko tu pamoja na banjetu, tuko na chunga tu kutoka ya Bwana Yesu Papa Mwambanza sura katika templo ya siku ya leo kuonesha kiife pokea yao na kubwa na heshima sana. Tuko na kabla tukipande matondo mingi et c'est dans la libota Kiangani tozali kozala mobimbi ya papa ici na la respecte tozala bana botosi pena mokili mobimba papa mokili et tozali na nini to ezali malamu te na biso bana ya tata molimo son ndenge tata molimo son do azali nzambe lelo ezali bongo 60 ezalaka bongo pasi kasi lelo sa kombo ya tata mokonzi
Kiangani yende azali bongo mokeli pe mobateli pamba te ebele bayebi te Nzambe azali wapi tolakisa bango ete moto esi aya yeyo na loposo tolanda kimia na ete ye azali Nzambe kasi alati nzoto tolakisa na esi pelisa biso na yango nazomisi erebeli epai ya akoka bongo kolakisa lokito ezali koleka mokolo mwana c'est du chaud comme vous pouvez le remarquer. La ville sainte est envahie par le soldat du Saint-Esprit. Nous avons suivi les messages de Papa Dangenda qui a insisté avant tout par rapport à l'initiative du NDSK. Donc, et pour l'arrivée triomphale de la deuxième de Papa Simon Kimbangu, ça fait 66 ans. Donc, ici, parmi les initiatives, soit à côté, et à cette idée de croyants qui est le vrai communiste, qui ne font pas comme le vrai chef spirituel de l'Église. Et nous espérons que tous les soldats qui envahissent, n'est-ce pas, cette ville sainte sont des exemplaires, sont des modèles, sont des soldats de paix. Parce qu'ils sont le gardien des autres fidèles de l'église. On l'a bien martelé. Voilà comme il est des coutumes dans notre église, chaque date commémorative est dédiée, n'est-ce pas, à un groupe, une association ou un mouvement. Et cette fois-là, c'est des voilà, les soldats de Péré, le soldat de Papa Simon, ils ont répondu très favorablement à la paix des grands bassins de la construction de cette cité. Sans ça, il n'y aura pas d'affranchissement. Nous sommes en train d'assister, n'est-ce pas, à la concrétisation des multiples paroles divines des papas Mfumwa Mbanza. Ils sont nombreux. Nous avons suivi les multiples cadeaux par 1, 2, 3. Et là, c'est Papa Nsongianti, le Papa Mfumwa Mbanza, Papa Mbenza, entre les patrons de l'économie qui, dans quelques minutes, est en train de sortir du temple des Kamba qui abrite 37 000 familles et 150 000 martyrs en souvenance. Là, ils s'approchent pour, n'est-ce pas, recevoir les soldats qui sont rendus en fait toujours plus commémorables pour le ciel et ouvertes pour, n'est-ce pas, accueillir nos civilisations. Les civilisations, ce qui s'est entendu, ce sont les civilisations des soldats bien préparés, présents, prêts à combattre l'ennemi. D'assister aux honneurs suivants.
nzitusu bikuba mene mukuvana nkembo ye nzitusu makumasambanu ya sambanu milungili tata simoni kimba mukingole bunzi ya lubumbashi imudia tukutombele nkinzi ya ngote ye tukutondele tukulombele waluta ye watala bana. Joseph Dengenda kama mmefa ngekaka nitu na mu ngevutula yana nti na mune akivila pina yoina papa Joseph kulidi sasa ya tata nani kusonga yani yoina bete mona baver bamefiluka na basoda ya nteve ya kata dikuya papa Simon Kimauchangani beke pa umosive na korai Yerusalemu yoina funa bentete funa bea zote mbonaka ya ntete mona kivuka yai yoke kabisa manamba pansu yani ekele fumu ya kinumu ya kuku yai Mama Farah. Continue. Yakeleka anyeske la kunduta kaka bila betu bandaka na carnaval betu mewa ndinga ya fumu zambi zani na betu papa Simon Kimauchangani betu mewa ndinga ya papa Zenge na kutima bila tubaka nepeke mona enregistre yai
Maman Marie, merci. Nous sommes des témoins oculaires de ces grandes festivités du 10 avril qui se déroulent en présence du grand bibliothèque, en présence du garant de la ville sainte, en présence du grand archiviste de l'église, Papa Nsoyanzila, Papa Benza, le patron de l'économie, Maman Louise. Là, dans quelques poussières de minutes, là, ce sont là les continuités des honneurs et qui s'en suivra, n'est-ce pas, du grand défilé d'honneur. Tout ça pour le roi de rois, Maman Louise. Tout ça pour le roi des rois. Et ça se passe nulle part ailleurs qu'au Congo, en Kaba, Nouvelle-Jérusalem, où réside bien évidemment Dieu le Père, Dieu le Fils et Dieu le Saint-Esprit. Voilà, Maman Louise, un détail. C'est le jour où ils ont combattu, ils ont sécurisé la dépouille mortelle, le corps d'État important avec un écouvement pour regarder les nous les vivants. Donc pour dire que dans son troisième encore, celui des papas. Voilà, n'est-ce pas, la cause de cette montée massive de défense, n'est-ce pas, pour l'église. Et nous voyons l'emblème de l'église sur le panneau parce que lui-même est là, tous ensemble avec plaisir invité. Et cette date qui est suivie, n'est-ce pas, du début du ministère des papas. Voilà pourquoi nous appelons à la rapidité des surveillants. Dehors de la résidence, il a insisté pour les titanes parce que c'est comme ça. L'église présence est une cité sainte, l'héritage qui nous a été légué. Voilà. C'est bon sens pour le grand titane parce que c'est bon résultat que papa espère au grand résultat étant du net de l'État. Maman Dédé a compris ça, c'est les deux cigares. Merci.
moto e lubakala lubaluka etala kola mfumu ndalo luidika longa funda malafulu kondo kwa nikuka bungi akumamanu lu susumuka indu lukanama ngi mukunda lukunda tinu bungi anjitusu kwa tata Lois lukulula mago kabuja binati vya benere vanafulukeno no bimvuka ganjitusu lu munkuba manu anjatulu anjitusu Baba Nexioye Thank you.
qu'il faut j'ai fait, n'est-ce pas, faire ce que nous sommes entendus avec le Christ. Mais je reviendrai. Après ma mort, il faudra que le corps retourne en Kaba, au village natal. Mais voilà que papa Diagne a honoré les femmes, le grand patron de son père et sous la direction de sa capitale évidemment. Avec Papa Kalonzila,
Santo. Yahweh Nzambe na biso lelo le 2 avril 2026. Ndenge ezali kopesani mwana moto na se ntango elobi polisi tata na biso Nzambe yango wana yolingaka toujours mwana motu ayeba kotambola ete ekosofamili bongo na biso yawe yango toekosengela molimbisi limbisa bana na yo ndenge parcours nyonso oyo telekili par exemple na premier poste mpona na kobeta mondimi jusqu'à kokomisa eloko pamba tande kokufa na yanda na Kinshasa mpe ndenge moko na Brazzaville biloko wana epeki paske mideko ya biso elobi lingombo oyo ezali ya kimia ezali ya biloko ya kobeta bato te kotuka bato te opekisaka ntango nyonso me toyokaka te papa yango tokosenga bolimbisi yawe Nzambe na biso mbula oyo tokoti ya 2026 ndenge bilakeli na bino ezali mbula mapamboli twa te tozwa mapamboli mpona kokomplete kamwa ndambo etikali na lingi napesa ndeko le vice-président chargé de l'administration finance azali awa mpe bango nyonso tomipesi na maboko na yo na nkombo ya tata mwana mpe mosantu na nkombo ya Nzambe tata mwana mpe tata molimo santu yawe Nzambe na biso oyokaka libondeli ya moto ya masumu te papa oyo maloba ya basurveillant ya mokili mobimba oyo toye na se ya makolo na bino mpo tolela yo limbisa biso ndenge touti koyoka yango na ntongo ya lelo na maloba papa dange na kuntima ezalaka bino ete surveillant azalaka moto mobulu te moto alolendo te surveillant abetaka te lilembo ya mabe wana emwani na kati na biso mpe eza komwana mokolo na mokolo par exemple na Kasavubu na Kinshasa basurveillant babeti ndeko au point oyo l'image epandani na réseaux sociaux
Alors, comme Kofinga, Binou, Nzokande, Mapesa de surveillants. Soyez pour renouveler l'alliance. Et la tâche, alliance parce que c'est matin. Malam, Tosenga Bokindis, Ozon Sosa. Pour être alliance pour renouveler mon. Et moi, qui n'a pas un poste pour ça lobby, même mon douana à Koufouaki, pour la nuit, surveillant notre brutalité. Surveillant notre brutalité, notre lolendité, notre désordre, la mobilité. Mais ça, pour moi, on a passé la situation. Limbisa situation. Na Brazzaville, Papa Simon, il y a 3 ans, dans le plateau de 15 ans, va surveillant, va bêta qui est. Au point où, sur le moment pota, au Kantsake, va bêter la féminine. Au Séguété, Kimbisa Sisso, Pambate, Wana, Bisalia, va surveiller. Na Brazzaville toujours, les Cambouana et Nyong Sibino Mingi, Katamoli au centre. Va surveillant, malgré mon salo qui a 5 mois dans Punjulu. Oloni loso, soja, masambu, wanga, fufu biloko ya ndenge na ndenge. Asusu atako ya nkamba. Elie basomba loso wana, po bayana nkoma kado epana yo, bake kosomba loso ya ba-indien. Papa eloko wana epesa ki yo susi mingi, pe osepelaki na yango te. Tosenge ete bolimbisa biso. Tata molimo mosala. Ya solo papa tango na motango obakiso ete tango ezali ya boluli ya solo toye na sasana nyonso na misosino po soka na sasana boluli luka ya molimo na pepe po elaka ya pepe po ete kolenda biso oyo toye na ngo na nkamba oyoka yango mati awa toye na susi ya ndenge na ndenge papa kotiese biso na pamba te ya président général zombie à na kombo ya ndana moi na pour le sens président général Vandia mission précieuse munene kozongisa maitolongola mpe kolongola maito babakisa ezosalanga mpasi na komona baakte oyo ezosalema parceke bana bato bakoti na mouvement bakuti biloko moko ezanga ntina tosalaka bamandement na baartikle nyonso oyo batatangoala na batika. Depuis le 11 avril 1993, toutes les maladies approuvées, eh bien, comment la samedi bureau. Donc, nous avons de la nuit pour la porte parce que la nuit est en haut. La loi, avant de condamner mon fou, il faut que ça attention. La loi m'a basengi bolindi biso papa nagolo bapesi ngai po ete boyokani ezala ngai na bambanda na ngai po ete tokoba mosala oyo bapesi biso monene etali kosécurize gouvernement na tata mosantu parce que alobi yango tata bozonda bon Kimba, autrement Congo, Nangonde partout, Nayo papa, Naouti na Lubumbashi na moni, pasi na yo volonté na yo papa, volonté moko monene, sacrifice, yango papa, na sengi de bondisi, watu nguyo na yo na tabiso, yoka na zali, na ba document yo ya kana, ezala en application. Comme ça, dans la parce que dans l'armée, on a pris la formation. Il y a beaucoup de sergents qui sont détenus là.
hukuma premier sergent, adjudant, lieutenant, capitaine, ainsi de suite, sans que l'État la proposition. Bisope, kata mkuja bule ngandi wa biso, waibike, wakosunga biso, wate, système wana, ezala kipaba, wate lunga imuna na kumba tata mbana televishon. Amen. Wana kukuma na klasi ya biso, jenye sala maka, mwene vile atuanse, kwenye buku de pied gauche, pied gauche, pied gauche, Nkomo ya tata ya mwana Petata Mulimo Santu na nkomo ya papa Simon Mkiangani solo iso basire Petata Mulimo Santu Maloba oyo papa Kumalo papa Benedicte participation et mon année de tous. Comment on a été makambo nyonso oyo papa Simon Mkiangani asali biso reproche ngela papa Benedicte mon année de makambo nyonso tosalelaka mwana botosi akoyebisaka te kosenga bolimisi osili monani tete tosengi bolimisi tosobana epai ya Mulimo Santu tozalaka na botosi tolanda maye oyo bapapa balingi ndenge tokoki kotambola surtout mpo makasi oyo papa bengengaki kosulie eke azalaka na poste na ye oyo esengi pembe na tata mokonzi ya bule elakisete poste surveillant azali mutu oyo tongo o azwa ordre kwa mokonzi na ye na epoko nyonso azwa ordre na mokonzi na ye esika akosala garde na ye na butu ndenge papa ndenge nalobelaki yango ete tozali donc molimo akotika biso te akotika biso soki tozali mbeba biso esika wana tozala bana tata Mulimo Santu ayambi bolimisi na biso ndenge totie bilongo fleur tozongisa alliance papa tata Mulimo Santu pa vision
Gaston, montage, caméra, atinda biso esika olandika grand frère na o mais tous babanda kopesa biso esirtout yebakobokobandenge na soulier eke tozala makasi na bacentre agricole biso ya yawo yede ya kobongisela biso donc tozakomona bamoka monene eza kodevelope ezala États-Unis Chine pardon bamoka nyonso wana bazali kodevelope à base ya agriculture nde ekomisa bandeko wana yango tata molimo san papa simokibankaa na bobi ete tozala confiance na ye akobonga tikete toyamba bolinisi ya bandeko na biso basurveillant ekombo tata ya mwana mpe tata molimo san kosanto tolandi mokebi nde asemboli mpona soni lelo tikete totonda manako na ye akombisa tokola akoba tata mwana tata molimo santo biso bana na misato lukaya na Grand Kasai toye liboso na yo 2 avril ndenge nzoto eutaki atadima yo na mabele ya bana misato ndenge mibuni ya mwana papa toye liboso na yo omemeli biso kimbwama omemeli biso kimia omemeli biso nkembo ozokoyeba pasi na kolela na biso na kati makambo mingi ezangi biso kasi yo ozali nzambe nango oyo bokanaki
Nasema tami na bini sasa. Toye famba te, oye nzambe na biso, ozon sa biso na biso, esalama ndenge gini. Amen. Merci de ça. Kuna na mapadri. Oye. Obonga makambo boni. Yo moko ndio bomba makambo na bisika ni bomba. Papa kumalonga loka. Soki nani pe alibaki bonyeke bakimbangu baleki nini elingi koloba nini sai mangomba nini mpona nini papa batiaka lokola kimbangu yakuta Mangomba ngolo bana kombo no. Na kombo ya papa simo banguzi oye. Oye. Bagimba ngo ko sokera ni eloko ko kwenda papa simo kimbangu ko kumikoni simo bata. Yangwana kaka ni makambo. Oya kate eye matata ya mwana zambe na biso na kombo misatu mwana peta tamo dimo wala tomoni badeko la biso bana misatu Passage,
francs, 3 000 francs. 3 000 francs. 3 000 francs. 3 000 francs, 3 000 francs. 3 000 francs. Vous allez éparpiller 3 000 francs. Notre surveillant, comme ça, nous savons. Maman Fanny.
MSSK tokota na kati samalelo bimbekela esege mama yambana no ya président sectionnaire communal président tokota na kati bandeko Papa Olivier Bissal académique paroisse ni oyo kobima mokolo lelo awa en première position tintiani mokolo lelo kimbelekela ya liboso basuveyo topusana mwete toyokaki tata molimo sai na biso ekosila kaka lelo bakonzi ya baentité yo wana ekali yo otosa mokongi ya kuna te na molimo santo otosi ye te okobana tisai na biso na président général yokani papa prendre mpaka matin akoleka liboso elandi ye vice-président et Nibale, inspecteurs généraux, merci, dirigeants généraux, pété présidents nationaux, présidents provinciaux, Mongo Otokotia, paroisse Oyo, commune Oyo gagné, à Mongo Wana, Nyos. Diego! Son général! Moussa et Bandi! Papa Sini est pour ça la ouverture et Papa Panzoupa Kamaté, le président général, avec au fond la titane et au la montagne. Papa Sini, commune de Matadi, général Bachero. Le vice-président général Papa Président vice-président général en charge d'administration, sécurité et technique, à Oudi Kopesa, Sangala. Papa Jean, déjà vice-président de la finance. Oh oui. Avec système. L'Ikaba Pété. Sauf que Bandi est à Lyon. Pété avec lui. Le conseil général. 10 000 francs. 10 000 francs. L'inspecteur général en chef. Inspecteur général, Angelo. Inspecteur général, 10 000 francs. Commune de Matadi, Angelo. Conseiller général. Oui, c'est bon, hein? Goya. Président général, Développement général, 10 000 francs. Et accepte de consulter. Nation, 10 000 francs par mois. La commune, vous allez payer, le sectionnaire, vous allez payer. Vous allez payer les administrations. À nationaux. Nation RDC, Congo, Brazza, Angola, Bissika, Soya. À généraux. Évangéliste national et RDC, 20 000 francs. À nationaux, généraux. Namoni papa Ardité, namoni papa Dindidité. Papa Ardité, Yozolukama. Namoni papa. Papa Bongolia, président social. Sayo, maman caissier général. Frère. Papa Dindidité, président social. 40 000. Alika Basalo, Tomaliloma. À généraux, là-bas, nationaux, là-bas, professeurs, ça l'a payé. Papa Ngoyi, Buka Cassandra, le président provincial et la ville province de
Koulukama. Pension RDC 15 000. Papa Gilas. Orchestre général, Papa Gilas. Attention, 20 000 francs. Ok. La commune va sectionnaire au Poussana. Au Poussana, vous allez la bébé. 2 minutes, par nationaux, par généraux, par progression, vous êtes à 2 minutes. 2 minutes. Surveillant avant toute discipline. 100 €. La commune va sectionnaire vos APP. La présidente profession Boya a qui me regarde déjà dans 10 ans. Commune de Matani, 100 $. La commune Boya. La présidente. La présidente provinciale a qui me regarde. C'est les mains au Kinshasa. Allez, la moto. C'est les mains au Kinshasa. C'est les mains au Kinshasa. 10 millions de francs congolais. Président l'hôtel américain. 10 millions de francs congolais. Maman, provincial Kinshasa. 20 $. Maman, direction générale. 10 000 francs. L'embassadeur, 230 000 en général. C'est les mains en ici. 10 millions de francs congolais. Par la présidente communale Riquel Lutambi. C'est les mains en 10 millions de francs congolais. C'est les mains en 10 millions. Abinda 10 millions. C'est bon, Kassabou. Direction générale, 20 $. C'est les mains félicitations. Yo toza koboma mbongo tikangese banywana bandeko bona na exemple ya selema millions de francs congolais qui belekela oya liboso kaka bazokabele mpa mokonzi na bino ezandike d'Europe papasini C'est le moment où, avec 10 boulets en casse. Au général, le président c'est le moment le bien en Aïcha. Inspecteur provincial Kinshasa, 50 $. Papa Toumoutéka. Il y a solo, Papa Champion a raison. Mon général. Champion, et là c'est les pas. Président c'est les pas. 10 millions de francs congolais. Directement en amour. À cause de mon épousante. Boumou à l'écoin. Kassafourou à l'écoin. Les Masséké à l'écoin. Nyangaraé, Kaï Nathalie, source des sources à l'écoin. Papa Sinim. Section 1000. À paroisse Yakoto, par président provincial Oya. Secrétaire général, 20 000. Mango na Kinshasa, 1 million de francs congolais. Mango na Kinshasa, 1 million, Mango, première section. Ingele na Kinshasa, 1 million. Ituri. 2 millions 300 000 francs congolais. Ituri elobi akozo nsima te. Ituri elobi akozo. Ata division liboso kwa na ya podium. Province c'est Ituri 2 millions 300 000. Donc après c'est les Maou Ituri. Après c'est les Maou Ituri. Como son la Como son la
président ya Lwalaba toza na posa na yo na terrain. Pepe Ngoya Kimitera amoni ete makasi eza te. Pepe Ngolamunu Kipese Lukala obima na terrain kuilu mbongo normal ope mbongo na bino na terrain ope droite ya toko ope kaba Mama Mwilu na Kinshasa 300 000 francs congolais. C'est les mains ou c'est les mains? C'est les mains. Tita les aussi na lelo. Tita les aussi na lelo. Vous habitez télé. Vous habitez ce qui va le bi à lobby. Maman Mwilu $100. Les massités 5 millions. Mon général, les massités. Les amis communes, la première vice-président provincial de la ville province de Kinshasa. À ça, la majorité. 5 millions. Les massités 5 millions. Après, c'est les pas où vient les massités. Aujourd'hui, dans la classe. 10 millions, massités 5 millions. Papa Chamuyambo Okatanga wapimilo. Papa Chamuyambo Okatanga opimite. Papa Chamuyambo opimi. Okatami wap. Makamazaneo. Papa Patrick Kondiki Chopo. Papa Patrick Chopo Okatami wap. Après 5 millions, il y a qui j'ai Boya, après ça, sectionnaire. Au sein de l'école, c'est les Maou, les Mammo. Boya. Vous avez lié au président général, à la pointe, à l'idée, à Monsanto. on a mis Télé. Yerusalem, il dit beaucoup 600 000. Conseil général, 5 000. Massina Mapela, le Kinshasa, 3 millions. Alors, il a la troisième position. Après, c'est les pas où les facilités, Massina Mapela. Massina Mapela, ils ont commis il y a 7 provincial de Kinshasa. Ah oui. Papa Kimeya. Massina Mapela. Lugao, section de Kinshasa, Lugao, 500 000. Environ 1 100 000. Et mon âme. Atos. Et mon âme, Kassabou, Nini. Boumou, champion du monde l'année passée. C'est les Maoulés, c'est les pas. Tolani awa na 2026. Yaka papa. Province ya Tchopo RDC. 1 million. Tchopo 1 million. Tchopo combien? 100 000. Tchopo 100 000. Tchopo 50 000. Masala kia kenya pa 100 000. Eko kupasha mwenye wapata ni wapi? Wanda Kigali 60 000. La namo na sati kuna na comptabilité. Amata muyangu ya Okatanga wapata ni wapi? Ya Okatanga wapata ni wapi? Kisenso na Kinshasa 1 million. Kisenso 1 million. Jusqu'à là, ça a 3 parents, c'est ça pour battre les corps. C'est les mains, les facilités, Massina Mapela. Okai Kassabou, Okai Bandal, Okai Bandal de Paris, Paris awa. Kinshasa, yakatokala yo awa. Parents ni bakile lekelaya. Ligue administration. La présidence sectionnelle à Kinshasa. Après ça, comme il y a Boya, Boya na Bongo, tu es papa.
oui. 1 million. Kasai Central, Kasai Oriental, Kasai Chikapa, Olomani, Otuwele, Botawa, Saint-Denis, Blanc-Ménil, Montreux, Angleterre, Paris de Liège, Paris de Bruxelles, L'Europe, comme c'est la vidéo. Allez, on exemple ya Sénégal. les lettres pour l'animation pour l'équipe électrique. Souverain avant toute discipline. L'animation pour l'équipe électrique. Métier que la Kinshasa, 240 000 francs congolais. Et les gens pour l'animation, belé. C'est les femmes. Papa président général de Télémi, pour Alanda, pour tous les Kémignoso, Yaka la Kibele Canario, président général de Télémi, Yaka la Kibele Canario. Sans Philippe Chassa, 800 000 francs congolais. Papa président Chamuyako, Yako Katanga, pour la pose de la Yonate. Papa Chamuyako, Matami Wapi. Ayakate, allié. Papa Chamuyako, allié, Kinshasa. 1 million, Papa Chamuyako. 1 million, étudiant. Papa Chamuyako, au Katanga. Au Katanga. Au Katanga, 1 million. 1 million au Katanga. Papa Chamuyako. Haukuwa na vitorito nini Papa Chamuyako? Au Katanga. Après 5 millions ya Kinshasa, wana wakibelela. Président provincial Papa Ndoyibu, allez, Goya na wakibelela. Goya na wakibelela. Joshua Général. Goya. Lukuma Kinshasa. Oye. Lukuma Kinshasa. 1 million 200 francs congolais. Lukuma. Allez, Chikapa ya Monga Fula na Kinshasa. Chikapa ya Monga Fula na Kinshasa. 1 million de francs congolais. Avance Chikapa. Allez, Nord-Kivu, 1 million 500 francs congolais. 1 million 500 000 francs congolais. Angola bache point. Brazzaville bakatisa mpepa. Aye. Yeye natoka Angola te. Aya na Direction Générale. Direction Générale. Ande baboya tozoti masima ya Ngonga. Aho yoko mibongo na yoko tabite tosala msala. Conseil général ya 10 000. 10 000 francs. Kinshasa Kovana 89 paroisses. Jusqu'à Toronika, moins de 10 000. À peine 17. Kinshasa. Il y a 4
yakala oyo na biso selema na Kinshasa afeketali na oyo anakisi exemple nalemba sike na kisi exemple mon général yaka na kibelekele na badimension bien na baprésident kitoko ya Kapa président Fani Tuzaya ya Nyangara Kadara Kalia Kate Alie Koto Santal Banzamoubu 5 millions Banzamoubu 5 millions 765 000 francs congolais Lukana 500 000 Téléphone dans mon affaire à Kinshasa, 500 000 francs congolais. Mon général. Et c'est ça qu'on a dit. Adani Mayo. Président enseigne à Matani. Adani Mayo, 4 millions. Kinshasa, 4 millions de Guinée. Kivula na Congo Central, 200 millions. Mandela de section Congo ya Kinshasa. Jack Mandela 615 000 francs congolais. Jack Mandela. Ici, la Congo Central 541 000. Ainsi, la Kibango na Kinshasa 500 $. Aïe, président. Aïe, président Yeren Yachata. Eso
Matete 100 000. Oh, Matete 100 000. Différence entre Nyangara et Sénégal, c'est $70. Pourquoi Kinshasa? Bukama $405 plus 700 et la famille.
entre Nyangara na Séléma. Séléma. Deuxième. Kassafougou, troisième. À 5 000. On va changer la niche à Sabozawa. Défaut. Défaut. Environ 5 millions 400 000. Président général, à Télémi avant du tout. Pour tout ça, on a eu votre volume au centre. Je suis au conviction, au tous, tout possible. Akaba sebele ya Congo Central et Monamidi. Mama bébé ya Nkamba. Aya kate, aye. Mère à quoi? Maman bébé. Maman ya quoi? Kamba. Olo bi esike fandi tata sabe, olo Yesu pe tata molimo mosa. Oya. Oya. Séléma ona Nyangara. Papa Robi, Papa Bayaka. Bango ndi kozaka. Faith. Nous sommes liés. Oh, ça fait que biso. Akisi koyi. Bon, ça va pour le na pour oyo et kosondo. Sikoyo qui me Aussi. Et en plus, faites-toi des affaires, tu as bébé à Mister, il n'y a pas passé mon Son Ezekiel anniversaire. On nous appelle à ça les 5 ans, à ça la quelqu'un. Mais dans ça, le lui, il a battu pour préparer faites-toi. Pour dire que la colère m'a donné Sosola. Sosola. Président général de Rwanda. Après le Rwanda. Attendez. Anna Monique Arte. La paroisse à Kinshasa, la présidence aux provinciaux, à nation, à département, président provincial ya Congo Central ayaka kite. Asa Mumuloma, 1 milliard 1,5 section oui. Compétition technique et dans la peau comme on va aller. 20 000 points. Kinshasa. Angola. 10 000. 30 000. 20 000. Kinshasa. Aïe. Ça pour le voir des informations de l'ennemi. Président Charles.
million. 1 million, il paye. Il paye dans le caméra. Au principe, les canaux, destination. Voilà 50 000. Camila, $50. Camila, $1. Camila, 5 300. Camila, $50. Camila, 5 000. 1000 francs. 5 300. Camila, $20. Camila, $20. Kamba Kina Kinshasa. 1 million de francs de l'eau. Province à Kitabo de Kinshasa, 10 000. Alléluia. $20. Donc 5 000. 2 000 kwanza. 10 000. 10 000. $10. Or, la Mokanda 100, chapitre 137, verset 5,
elobi soki nabosani misala ya Yerusalem loboko na ngai ya mobali ekauka ya solo nandimeli yo bumbu azoya namoni bumbu azoya na musika azoya bumbu akala wazalaka champion du monde en 2025 aïe 10 dollars, 10 dollars, 20 dollars, 5 dollars, 10 dollars, 10 dollars, 10 dollars, 10 000, 1000 francs, 1000, 10 000, Bumbu 5 000, 10 dollars, 10 dollars, 5 000, 15 000. Autre content, moteur, ça le quoi la mécanique, en hiver. C'est ça pour ça qui me réclame. Le col a Selemba 10 millions balamako plus de 100 $. Direct. Selemba 10 millions. Nyangara 10 millions. Zahir. Angola Zahir 10 dollars. Zahir. Bumbu 5 000. Bumbu 2 000. Oh les amis Kaïl. Bumbu toyebelo na boité. À ce stade actuel, c'est l'embao. Nyanga basala raba jeter. Temple wana batonga wana zala temple moderne. Président provincial ya Kasai central, Kasai Chikapa, Kasai oriental, Olomami. Le Mami Sankuru aux Arabes. Tomoni paroisse ya Saint-Ouen. Paroisse mère héros. Saint-Denis bazocha mabonde na musuli. Saint-Denis azawa. Bazocha mabonde na musuli. Bangolo makambo tintani wana total wala video. Et bon paroisse de Liège. Paroisse d'Anvers. Paroisse de Bruxelles. Bazari kambate bayaki na bango kambate babosani appel ya nzambe namun donc Saint-Denis aki kambate paroisse de Liège aki kambate paroisse ya Anvers aki kambate paroisse ya Bruxelles aki kambate namoni baboyi koya ko répondre na appel ya nzambe namoni Kimbelekela tovanda te towela tango ngonga eza ngonga na baka nyonso ya Kinshasa tomoni kanka moko kambaki kalufungula boza wapi kanchachi boza wapi na basection ya Kinshasa Biena amonani te Kingasani de amonani te Masina Kimba amonani te Masina Sifoko amonani te Kinkole amonani te Kibomang amonani te province ya Kitambo na Kinshasa amonani te amonani te. Est-ce que Bakinkam est-ce que pendant Bakinkam Kitambo paroisse ya Papa Dididou paroisse ya dirigeant provincial Marcelin Mayoma. Lelo mokolo ya animation te mokolo ya musala yaka na kimbelekela liboso. Président général avandi te aza ya kotele. Manyema commune ya Mitelenge ayena $500. Manyema commune ya Mitelenge $500. Matadi Congo central $30. Bisizulu 159 000. Zamba Fund.
Kotosa Elekimbe. Papa. Commune de Matadi, 7 500 000 Congolais a commis la 3e position. Commune de Matadi, 7 500 000 francs congolais. Après c'est les bas. A commis du Bolo Kassavou. A commis la 3e position. À Kassavou. Et mon ami. Matadi Yakamabe. Matadi, vous êtes à féliciter. Combien Matadi? 7 500 000 francs congolais. Vous y dans Congo central. Ça. 50 000. Koto, c'est l'équipe de Kakotumba. Cabine à $30. Kaseta, Esanga, Mpasa, Papa Chaouke na Mokomoyo, c'est les mêmes. Nyangara, commune de Matadi, Kasavubu, Kasma Yangoa, Bachapia Kala, Kabakala, et Talibisote. Luanda Tidola, Kabina. La famille est à Kinshasa. 1 million de francs congolais. 1 million de francs congolais. 1 million. La famille est juste 5 minutes. Juste que 5 minutes. Ce que 5 minutes de Zili Faya Beti a Pessi Libonde. Luanda, Jérusalem. Luanda, 3500. Un chef de l'entité, il y a un canaki de la Caliboso.
70 000 Tchad Mandela na Kinshasa. Lukapa Angola non na nord de $100. Plus $20. Dans 5 minutes. Mboudi na Monga Fou à Kinshasa, 100 000 francs. Okatanga Yesusuna 1 million de francs congolais. Okatanga 1 million. Okatanga 500 000. Okatanga 500 000. Limete Kingabwa. Limete Kingabwa, 3 500 000. 5 000. 5 000. 5 000. 5 000. Limete Kingabwa, Limete Kingabwa. Limete Kingabwa. Limete Kingabwa. Donne un exemple à Limete Kingabwa. Donne un exemple à Limete Kingabwa. Limete Kingabwa. Limete Kingabwa. 100 000. Allez, Towe le tango. Bien gauche. Bien gauche. Avant tout. Alors, toi, pousse la pépelle, mon côté, pour la Zali. Toi, pousse la côté, papa Zali. Toi, pousse la côté, papa Zali. Ah, surveillance, toi, pousse la côté, papa Zali. Bien gauche, à côté, à la cima, à Zali, bien gauche, à papa T. Bien gauche, à Zali, à papa, pousse la côté, papa Zali. Poussana na bongo na yo. À surveillance, ce sont les catastrophes. Pousse la côté, papa Zali. Un président communal va pousser à Bana. Dans le cadre de l'animation, on pousse à l'escape Papa Zali. On pousse à la limosa Papa. Bien gauche, on pousse à la limosa Papa. Soko tikali ozali bien gauche à Tata Wana. Poussana na bongo na yo. Soko tikali na sima ozali surveiller Tata Wana. Donc yo kakate. On pousse à la bébé de Papa. Bien gauche. Bien gauche. Et Koti. Allez, tu pousses la bébé de mon conseil Ngomba. Tu pousses. Soko tikali na sima ozali sima Tata Wana. Oya yo kakate. Allez, tu pousses là. Papa Tchouke. Soki sima ozali koya kakate. Azali ya nani? Allez, so ozali bato wana te pousse la bébé. Kinshasa oye. Miroir de l'église oye. Allez, moi là, ça Kinshasa tout le monde likolo. Moi là, Kinshasa tout le monde likolo. Moi là, Kinshasa, moi là, Kinshasa. Wabe Kinshasa, wabe Kinshasa. Papa, c'est la poste à moi là, Kinshasa. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Kinshasa oye. Combien de matates? Bastona mama sama kiba utengani oye. Bastona mama sama utengani oye. Bastona mama sama utengani oye. Papa conservateur. Bon, biso sotala papa de Ravandeli. Siko Sorel Katata sama kiba oya kimberekeli. Balamoko. Bamba te papa le bit, tinta la biso, suite FM Rolini, les communes matantes. Matagi Mayo, 850 000. Maman est présidente à Bandalungwaya. Abodeli ya Musole ayi. Oh, Bandala Zalaka. Ayena. Bandala Mameche. Ya maman dirigeante. Si makuna boza ba surveillant ya nani te ba bengi si ba surveillant a bina bo fandi kuna boza ba surveillant nani toya na mbongo liboso kimbele omoni ye moko gouverneur
wana totikali na 15 faki bozolanda biso na 19h30 minutes. Faki, vous allez intervenir. Alors que Mongo Bango avec quelle intention? Voilà Moutouya. Mais la mission est essai. Oyana Bakimele qui est la dosage juste na 17 minutes. MSK zone centrale na Soyo. Zone centrale Soyo 200 000. 10 dollars. Soyo. 20 dollars. 20 dollars Soyo. Luanaba 3 millions de francs congolais. C'est les morts. 50 dollars. C'est Soyo 500. 10 000. Ok. 200 000 machines à ma pile. Matati. 3 000. Bisizulu tokeni. Bisizulu tokeni. Toyana bakimele totikana 16 minutes. Bisizulu. Soyo zomo central. Bisizulu. Kimwala, 250 dollars. Kimwala, 500 000 francs congolais. Kassai Central Kananga. Ma 500 000, si maman m'a négocié. Papa Glody, Yaka Liboso, il y a justifier ça. L'autocité. Tozo dans la montre. Totika est trop faible. Ils sont trop faibles. Oh le mami, 800. Président, aïe présence. La montre. Papa de Kosaki. 100 dollars. 10 000. Mon frère cité 600. Le président Bongeli a salé. Maintenant, comme on y était. Président Bongeli a mis 300 000 francs. Toujours avis de recherche. Il y a papa Zanabo Senganaï. Bon. Papa qui a solo Yaki. Mais les francs. Loin de 20 dollars. 10 dollars. Président Bongeli. Président Bongeli. Nabanga Nzambe. Président Bongeli. Alinga Kenoko Pesa Papa Mbote. Président Bongeli. Asana Kanaye. Okobola Yeksa. Président Bongeli. Asana Kanaye. Okobola Yeksa. 1000 dollars. 1000 dollars. 1000 dollars. 5 000. Lucas 5 000. 5 000. Lucas 5 000. 5 000. Au rond-point Gaba. 5 000. Lucas 5 000. 5 000. Au rond-point Gaba. 140 000. Au rond-point Gaba 20 000. Lucas Ngaliema. Donc c'est que na banza me mataki. Moni. Yango wana basolukela bango. Moni. Yango wana basolukela bango. Mbudi ya moni. Pepe Ngoi Kinshasa. Yo otika na Kinshasa.
Yo oyo tikali na mbongo dans 5. Yo oyo tikali na mbongo dans 5. Gingol mbongo dans 5. Gingol. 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 Kimwana na Kinshasa 10 000. Mwana na Kinshasa 10 000. Coin Angleterre. Bayokaniti. Coin Angleterre. Bayokaniti. Coin Bayokaniti. Coin point d'abale. Papa Mukoko. Kotikali na 4 minutes. Yako rate mapamboli inutilement. 50 000. 50 000. Sifoko 1 million. Passez dans ma peine. Passez dans ma peine 50 $. Acheli ma section de l'annonce. M'appelle à $50. Qui boit à $60. Faki a un instrument. Drapeau ayant Yawabi. Azonu Kaye pas de GTA. Combien? 10 000 francs. Basi nini ya kubeta akoyana mbongo ya suka hero. Mbao toujours na liboso. Bongolo 150 000. Bongolo 150 000. Tinzania mokola lelo. Masina mabe central $10. De combien na suka Tinzania mokola lelo. Papa dirigeant général adjoint papa. Tobandaki na molimo so. Tokutani na terrain ya Eliko kamba pona kosala misala pe kobondela. Kiseso 300 000. Kena 1 million de francs congolais. Tosilisi. Boris de Nyosé surveillant. Hélicoptère pour répéter Banzem. Compétition. Oluka Maman, dirigeante nationale, Maman Merger. Son technique n'a pas quoi avoir Egoïna. Egoïna. Tozalaki na carnaval liboso ya résidence. Lokola bino. Soko malaki yango ya pembe. Yaka kolata micro na yo. Kisungu en 1960. Natikeli bino kobele Biblia. Masomola tolandaki papa 3 ans aza kozwa programme ya metala secret spirituel. Papa Simon il faut qu'on ait du dessous. Fumweto Yesu Kristo ye tata simu. Fumweto Yesu Kristo ye tata simu nikimana kwetivunda. Nikimana kwetivunda. Una matari mayo. Yifwane si salu matari mayo. Yifwane si salu kenge tata simu nikimbagu. Kenge tata simu nikimbagu.
mbwa kufukamana lemvo ngetata nzambi uzange mfumo wetu Yesu Kristo yo Yerusalem oye! Yerusalem oye! Yerusalem oye! Nani kedan to salite musala ya kutonga Yerusalem. Umsusu oye zangi. Bwana boyambi baba. Twende Rujambote. Twende Rujambote. virtuelle na tribune ya munene bacharger social bana nyonso à la grande chorale des dirigeants bacharger social bana nyonso à la grande chorale des dirigeants tokutana mama surveillante osimsaki mama protocole termus. Sixième anniversaire du rapatriement de la dépouille. Sixième anniversaire du rapatriement de la dépouille mortelle de